Merci Nabino nyonso bandeko balandi ya chaîne Nabino bopona wa pesika bozwa Mikambe News eza chaîne Nabino obino moko bandeko ba congolais bolobiki yango ndezo pesa bino ba information oyo komela bino penza ba information lokuta te me ba information oyo eza na ba source pesa vraie information Kambe News chaîne Nabino lelo tozana ba sango ya kolobela bino ba sango eza ebele ya liboso tobandi na basango oyo batuni ngai wapi pa bisika tozotambola na bana mboka lolenge nini balandaki soki na ndeko moko songolo ya parti songolo ndenge alobaki ndeko Joseph Kabila azaki mokambi na biso comme président de la République oyo asilai kolongwa na ebonga ndenge tozobenga ye sénateur en vie Joseph Kabila balobi akendaki wapi pa na Dubai ndeko wana ngana landaki te balobi ayaki kolobaki ndeko ake na invitation moko spéciale oui to confirmer invitation spéciale na lolenge balobi mais eza invitation o etali makambo mboka te parce que bazo benga ndeko Joseph Kabila sénateur en vie elingi koloba te azali président mais azali sénateur en vie ndenge mibeko ya mboka na biso epesa ki eboni kozala sénateur en vie mais ake na etinda ya sénateur parce que sénat bozoyo kalobi le 2 ezali ba maponami ya mokumbi ya ebonga ya sénat oyo tozoyo kandeko bati lukwe bolobi ndenge akokwesa bango makale kale nde tokopesa bino basango boni ba élection ekopase lobi na sénat na biso sango mibale ezali ndenge bandeko bauti kotuna ngai balobi ndenge nini ndeko Emmanuel Ramazan Shadari oyo kulutu na biso azalaki na mapona mele kaki akoyaki makale kale na mwana mboka Fachi Beton otozolo bake Chilombo Beton incarné à papa ndenge nini ndeko Shadari balobi adirasinaki penza bakaro na ba split biloko nyonso esika vandaki nde balobi bazopotana na ndeko na biso chaleur wapi esika bazopotana pe ndeko Shadari alobi ke soki mbilinga ezali entre bandeko ya FCC na cash ezali ndeko chaleur nde moto aza kotia mbilinga na me ba congolais balobi na lobelango bandeko bakinois balobi makambo na bango etali bango ba congolais te parce que ekopesa bango bénéfice nini etali kaka bango moko ndenge basa kondongwa na me etali peuple congolais te wana penza toleki na lombango koloba batuninga lisusu balobi ba mama balobi na balobi ba okindeko Janine Mabunda oyo azalaki mokambi ya Assemblée nationale wapi asungaki Kinshasa me azana bonbonne ba mama balobi ole kotia na bonbonne ba mama balobi ole kotia na bonbonne batia ata na mbambola ya makala soki ndenge nini me na bitelo lengi balobi na mbambola ole de bonbonne esukeli kanga na bino toleki lisu basango mosusu ndenge wapi pai bandeko batuninga balobi boni bandeko bazala kosala marche à tout le temps ngonga nyonso me ba marche wana ekufa batuni kolandana na kulutu Martin Fayulu na bandeko lisanga bonganga o bazwaka ngonga nyonso ba marche ekenda wapi nde batuni motuna menga na lobiki na pesaki bandeko réponse pe na za ko confirmer ngo ke na gouvernement ndeko na biso mona mboka Fachi Beton ba marche asa debolona biloko wana bosoto zai ko pesa mboka lokumo te ba marche ba kino pe ba décider to ba congolais ba lobby soki ba sali lisu marche ba komona ka bango te po basi ba découvrir wapi politique ya lokuta na ya solo ezali tozo benga Fachi Beton o debolone ba système nyonso lokuta aza penza mobali elombe mobali Fachi Ranger to lobby ba marche ba kino ba décider ba congolais ba lobby marche au salama lisusu te parce que bazo kumba makime ezali bazo sentir penza que oui papa responsable o aza président Union africaine Fachi Beton azo kumba mboka na kimia bozo sentir que kimia penza ezali nde bomona ki ba désordre ya ko tambwisa bana mboka ko tambwisa ba makanisi ko pelengisa ba makanisi ngonga nyonso na ko sala ba marche moko ezali ko aboutir na eloko moko te nde lelo tozolo bela lisusu insécurité bandeko na ngai o bandeko ya quartier na biso lutendele bazako lela balobi mwana mboka somi ya bamongo lobela biso likambo oyo ndeko Joseph ki insécurité ezali ebai na mboka lutendele mboka lokwa lutendele ezana au moins de 5-10 000 habitants mais insécurité la police ezate souciate moko ezate bazo regretter que soko komi na zando ya munene okomona libanais moko aza garder na section mobimba na kati ya magasin ya libanais section mais
esika bana mboka basali o baebike la police eza pona bien na bango to bolamu na bango pe pona sécurité na bango mais eza kokumbama na bandeko ba libanais to ba chinois to ba indien mais bango baza na insécurité baza na sécurité na bango moko mboka te nde balobi to lobela likambo wana soki bakonzi na biso bazoyoka mbela na biso bameka kotiela biso la police na quartier Lutendele batia souciate basengi réforme salama baza kosenga baza kolela sango mosusu ezali balobi est-ce que eloko bazoloba reste à vérifier bon toyebi te soki balobi mituka ekoya na nzela ya négociation mwana mboka oyo azalaki ya ndeko Joseph Kabila lokola mokumbi mituka balobi est-ce que azoya na babisi awa na Kinshasa ya solo nga na bino toyebi te eza information moko à vérifier mais soka ye nde bakino balobi ba Volvo penza ezotambola na Kinshasa mais eloko bazosengi mituka na ete mais bazosenga ndenge ba transport ya sika ba qualité bien Volvo eye bandeko na biso ya PCR to ministère ya transport ba mekanano kosala contrôle technique parce que mituka oyo ezobula siko eza kosala embouteillage parce que ezobula ba demi terrain okomona mutu aza awa liboso ya hôtel de ville à Kinshasa mutuka nezobula awa tikitambo magasin nde bazoloba zando direct bazobula 1000 francs 1500 basengi na bakonzi ya mboka bato ya kokanga ya lolenge wana basali hausse de prix baza ko respecter lisusu mobeko te bandeko na biso bazobula bayas to ba spinter na bango baza ko lekisa lokoso ya mbongo baza kotambwisa bato makolo bazosala oyo ezali kopesa lokumo na mboka te basengi na ministère ya transport bosalela biso contrôle technique mituka eza na mikanda te to mituka oyo eza kosala ba demi terrain esengeli bakanga balongola na nzela ya balabala ya leta et puis balobi lisusu okomona na banzela lokola pompage mutu asombi mituka na ya minene bingbunduko ememaka mabanga aza na parking te alalisi yango penza na balabala ezo créer pe bambouteillage eza na ba parking ya kolatisa te bisika na bango mapango eza mike est-ce que bazosoma mpona esengo bameka kotala likambo wana basengi na ndeko na biso Chantini Ngobila kuluto tozolanda penza o azolinga kosunga lisusu ville capitale ya Kinshasa ameka nano kobeta penza sete na likambo wana ke mutu soka sombi mutuka na esengeli lala na lupango izolala na banzela partout na bakasavu buwana na banzela kinkole ezo créer bambouteillage bameka nano kozongisa likambo ezalaka ya bopeto ya soki bakuti mutuka elali na nzela bakangi batiango na hôtel de ville to bakoluka esika nini ya koboka ngo pona kosalaka biso ba barre de fer po ba société barre de fer ezao soki balembi mituka na bango en tout cas batekela ngo l'état bameka kotekela l'état mituka na minene l'état koyeba ndeni ya mosala bandeko balobi lisusu balobi okomona libulu ebandi sika na balabala ole baluka nzela ya kobamba libulu wana bakozela balabala ekatana eza penza responsable te bandeko bazolela penza bakongole bazobeta sete baza kobenga biso bapandisango balobi bomeka kolobela likambo oyo nde yango to profiter koyebisa bakonzi ya mboka na likanisi ya mona mboka Jimmy Mukende na KMB News sango ekomela bakonzi ya mboka bameka penza kosala réforme na niveau na bango réforme ekobanda kaka na président de la république te eza pe na institution ya gouverneur eza na compétence na ya gouverneur en tant que gouverneur un premier citoyen ya ville à Kinshasa ameka penza ndenge tolingi azosala mosala na ye malamu Chantini Ngobila Mbaka oyo alingi kosunga mona mboka Faci Beton na ndenge ya kosala union sacrée tambola malamu basenga lisusu balobi boye soki bandeko Équateur bakomelinga mikanda ntake somi molobeli na bango Équateur balobi balembi comportement bandeko na biso bauti na soki balingomba songolo kingani na ba FCC ba lisusu na union sacrée soki mokonza mboka akosala gouvernement sika bazo a charge na mona mboka Gilo Andomboyo na Christian Bosembe soki ndeko mona mboka Faci Beton akokanisa biso na poste moko Équateur batele la biso bandeko mibale wana nde bakotambwisa Équateur parce que bazana nouvelle classe politique bazana makanisi ya malamu balobi bapunzi mboko bapunzaki na lolenge ya moyibi na ba ranking ba conflit inutile bameka komona elongi na bango te balobelinga lisusu boye balobi balingi lisusu komona bilongi ya bandeko balekaki te o babebisi lokuma mboka lokola ndeko noko na ngai mende o malanga pe na bakulu to batangami balobi neti soka ko reconduire ata 5 ministres bali bamona ba ministre o bazosala mosala ko pesa lokumo na mokonza mboka bapesa kinga bakombo
balobi eza lokola kulutu Jolino Makelele pe kolanda na kulutu na biso Augustin Kibasa o balobi yaza pena noble humble serviteur pe na ndeko na biso Augustin Kabuya balobi balingi bamona bilongi wana parce que bilongi wana eza malamu balobi na sport bapesanga kombo mibale tomoni papa na biso Amos Mbayo asali mosala na ye malamu mais soki pe bakanisi Amos Mbayo te ko reconduire ye na pouvoir lisusu ya sport bazwa mona mboka Denis Kambai nga na lobaka o ba congolais choix ya peuple parce que pouvoir ya mona mboka Fachi Beton eza na peuple le peuple d'abord ne papa lobaki mona mboka Fachi Beton incarné ya papa akoyoka pe mbela ya peuple ndinga zo kosengela balobi pourquoi pape na bandeko na biso na ba poste oyo esengeli ki batelema na pona kosunga peuple balobi toti akombo pe mona mboka Jimmy Mukendi bo Jimmy Mukendi azo sala ba masolo na ba peuple coup direct balobi soki olingi peuple alinga yo akolinga Jimmy Mukendi balobi basenga bolimbisi parce que bayeba kite mais bayebi mona mboka Jimmy Mukendi asa moko molobeli na bango to meka pe ko beta mbela et pas bakonza mboka babosanaka mona mboka Jimmy Mukendi te à tout le temps ba ko pesa charge o ekoki na ye ndenge balingi ndenge tolobi ke tokolobelaka makambo tozo senga la police asala musala bakanga bandeko bazala ko sala hausse de prix na ba transport na ba biso zo bula ba demi terre bakanga bango bandeko na biso bakonza mboko batali sécurité bomeka kotia ba bureau de na ba biloko lokola hôtel de ville wana soki ba chauffeur balekisi prix ba me bandeko bureau de bameka kokanga bango batia bango na mibeko système wana ya zando direct ekufa ba 1500 balongwa pe na nzela po ba bisi ya l'état eza kozwa temps kosala rotation normale te pona ba embouteillage ya biloko na bango baza kobebisa lokumo ya mboka nde lelo sango lelo na pesi penza na bokebi nyonso bakonzi botalela biso likambo tokobosana te kolobelaka et puis toza kosenga bamama bayebisenga likambo lisusu na ngai kotika yango balobi baza koloba likambo ya ndeko na biso ambassadeur oyo akufaki na este balobi mikolo 999 jours ezalaka ya moto mais mukolo moko ezalaka nzambe nde lolenge ya communauté internationale baza kosungaka biso te balobi bana mboka bomeka kosunga mona mboka Fachi Beton na losambo bosunga na makanisi bo dénoncer makambo ya mabe mokonzi alingami na peuple na ye nde ba peuple balobi tomeka kosunga mona mboka soki likambo ezali etali sécurité ya mboka biso moko bana mboka totelema soki nungu eza esika moko songolo tomeka kotelemela to dénoncer tozala pembeni ya FARDC na biso koyebisaka bango boni monguna akoki kosala mabe to monguna akoki kokota tozelaka te kaka towanganaka FARDC na biso tolobaka mabe mpo na mboka tozala ini mpo mboka na biso ekende liboso babase na biso nde bolobaki na nga na kobosana bino te babase nyonso bisika bozwami boza ebele moya kopesa bino lisusu ba mbote na moko eza te topesi bino mbote bino nyonso babase na biso ya Nilu na président na biso Claude tolobi tozala soudé tozala ini pour pouvoir ya mona mboka Fachi eza pouvoir na nzambe tomoni ndenge nini mona mboka Fachi avandisi pouvoir evandi kimia tozo senti que oui papa za na ndako nde toloba so papa za na ndako mabe ezalaka pena na bavoisin te so papa za na ndako nzala ekotaka na ndako te mpe kolelalelezaka na ndako te tosunga mona mboka Fachi biso tolobi oyo etikali charge etikali na premier ministre na biso oyo tolobi Jean-Michel Jean-Michel oyo akomi premier ministre tozobenga Jean-Michel Lukonde Kenge oyo asali lelo premier ministre tango bimisa gouvernement na ye tokosenti biloko nyonso ba social nde moko alobaki pe na sécurité ekokota parce que yaza ministre moko premier ministre jeune pe na gouvernement ya malamu ya mona mboka bokambi ya mona mboka Fachi Beton nde tolobi tokotika koloba te na Kambe News tokolobaka topesi bino nyonso mbote bo s'abonner eloko na osenga nini to s'abonner po tozala ebele soki to s'abonner ebele bo partager ba vidéo oyo bo s'abonner massivement na Kambe News po Kambe News ekopesa bino basango ya mboka ekopesa bino masolo ya mboka ekotika bino ata secret moko te biso na Fachi Beton nazolela na chaîne moko te ekopesa bino sango lokwa Kambe News na pesi mbote na bandeko nyonso sango ekokomela bango tozala
bomoko po ete Congo na biso ilata lisusu lokumo ezalaka ya poto moindo Congo Kinshasa. Congo Kinshasa babenga yango poto moindo. Tolata lisusu elamba ya sika. Napesi bino nyonso bambote bolandaka biso. Ngonga nyonso bosabone bokozala desi te pe tokobosana bino te. Topesi bino merci bisika nyonso bozwami merci.